soit neige, quel que soit basende, quel que soit moi, quel que soit ba circonstance ya mabe, lion soki alinga kanga proie akendaka jusqu'au but jusqu'à kokanga ye. Alléluia. Kobanga bangote. Kobanga te n'importe quelle circonstance ou situation yo zanango. Seigneur Jésus alobi nangana yebisa yo na pokwa ya lelo. Philippiens chapitre 4 verset 6 à 7. Ne vous inquiétez de rien. Soki ozana kobanga, chama bolongo na se. Bondela Seigneur Jésus-Christ alongola yo kobanga wana. Tout à l'heure tozali kobondela na bino. Kobanga oyo ozanango. Ezo ko se va dans verset oya Philippiens. Alors que mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu, car et par la prière et des actions de grâce. Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence. Alléluia. Alors que la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Christ Jésus. Alléluia. Ah, j'aime Seigneur Jésus-Christ. Yemoka alobi bien que nini oyo bino bozo komi tungisa. Kozanga elamba, kozanga kolia, kozanga mbongo, kozanga libala, kozanga po bazolo bano na musala ke kendo kozwa vaccin, obandi ko lenga, ozomona ke presque tout est fini, po balongoli na musala. Non. Wana ezali esprit ya Jézabel. Esprit d'intimidation. Esprit ya comme un lion. Mais yonanga mes seigneurs, mes bien-aimés, tozali côté wanate. Bison toyebi que tozali ba lion de la tribu de Juda. Kende na YouTube, au subscribe sikoyo et puis partagez. Ba onyonso ba s'abonaki na chaîne ya Drink the Water of Life, bo s'abonner lisusu na chaîne oyo Mela Mai Yabomoi. Eza toujours chaîne nangai et kozala lisusu Drink the Water of Life TVT. Et comme Mela Mai Yabomoi TV. Ezali fondé na livre ya Jean chapitre 4 le verset 13 à 14. Selon recommandation oyo nkolo apesi ngai. Amen. Merci. Boye malamu na programme na biso Molimo Mosanto achenga à cœur to banda na programme na biso ya Lingala ndenge ako pesa biso makasi na kanisi tokoki kokende na oyo ya anglais. Merci bokabola message oyo ezali message ekolendisa ndeko moko oyo azali ko tala biso. Ezali message moko ya très important na tango na biso oyo tozali na yango parce que batu bazali mingi na ko banga pe ezali lolenge oyo mo Nzambe alingi biso mingi pe asepeli ete tokoka ko kabola expérience oyo ezalaki na tangu ya kala. Alors sans plus retarder bokabola message oyo bokabola yango tika ete ekomela ndeko moko pe ekoka kosunga. Avant tokende na thème na biso oyo elobi ke kobanga bango te po oyo azali na biso aleki ba oyo bazali na bango. Alléluia. Alors to bondeli po to senga présence ya mo limo mo santo akoko ko diriger biso. Père éternel, ozali Nzambe ya bomoi, Nzambe ya lola,
tika ete kombo na yo ekumisama pe eyebana na mokili mobimba bakoka koyeba ete yo ozali nzambe. Papa natiki bana na yo liboso na yo, tika ete ofongola biso misu, ofongola biso matoi, ofongola biso ba kapasite nyonso oyo yo tshekate na biso po ete tokoka koyoka liloba na yo pe ekoka kolendisa biso. Seigneur, natiki ba chaîne télévisée oyo ekokabola message oyo, tika ete okoka kosunga bango po ete bakoka kozala na récompense céleste parce que bazali ko participer na évangélisation. Papa, visite moko na biso na bandako na biso. Tika ete présence na yo ezala disparition totale ya munguna. Pe ba plan nyonso oyo ennemi azali kosala po ete ba message oyo ya sanctification, ba message oyo ya lobiko oyo azali kosala ete esprit ya distraction ezala na kati na bato, tika ete ba esprit nyonso ekende musika na biso na kombo na Yesu. Tika ete makila na yo eko kamba biso pe ezinga biso na bandako na biso. Totiki nyonso na maboko na yo papa po yo olobi ete avant toko kofongola minoko na biso oyebi eloko nini tosala yango posa. Yango wana papa totiki nyonso na maboko na yo, tika ete kombo na yo esanzolama pe tosili koloba amen. Kobanga bango te parce que ba oyo bazali na yo baleki nanguya, ba oyo bazali na biso baleki makasi na ba oyo bazali kobundisa biso. Bandeko na ngai, eloko babengi kobanga ezali parmi piège oyo tata munguna asalelaka mingi pona ko intimider ba chrétien. Mais eloko babengi la peur to kobanga to minimiser yango te. Parce que diable asalelaka yango mingi pona ko décourager ba serviteur na nzambe. Ezali na resi moko na lingi ete tokoka ko tanga yango pe tokoyeba degré nini oyo tata munguna achaka influence na ba serviteur na ye, achaka influence na oyo babengi kobanga po ete bakoka kosalela nzambe te. Soki atie kobanga kati na yo esalaka en sorte que courage oyo yo ozalaki nango mpona kosala likambo wana to mpona kokumisa nzambe na yo, courage wana ekendaka libela. Eza na resi moko très important na lingi totanga, ezali na livre ya tofongola ba Bible na biso ndenge boyebi yango ete oyo ezali plateforme ba enseignement nyonso ezalaka basé na kati ya liloba. Po soki liloba ezali approuvé te na kati ya makomi, elingi koloba ete maloba wana ezali ya biso te. Tozwa exemple le prophète Eli. Prophète Eli azalaki prophète moko mutu nyonso ayebi ye, nzambe ya lola asalelaki po ete akoka ko mema trouble a déstabiliser royaume ya Akab na mwasi na ye oyo bamemaki banzambe ya bikeko na kati ya Israël po ba éliminer complètement culte ya nzambe na kati ya Israël. Alors, c'était arrivé à un certain moment que le roi Akab na mwasi na ye Jezabel ba persikitaki mingi ba chrétien na ba prophète na tango kala. Ba bomi ba prophète. Mais eloko moko eza très important eza nini bandeko na ngai. Tango le prophète Eli akomaki na niveau que aye ko boma 450 prophètes ya Baal. Toyebi prophète Eli azala prophète moko soki abeleli lola fo efungwama. Na eloko moko te oyo nzambe azalaki kobombela epai ya prophète Eli parce que azalaki mosaleli na ye azalaki na onction moko makasi. Yebaka niveau
oyo prophète Eli azalaki nango. Mais bien aimé, totala eloko moko oyo munguna asalaka. Tofongola na 1 roi chapitre 19, les versets 1 jusqu'à 4. Kuna tokomona tangu prophète Eli abomi 400 prophètes ya Baal et 450 prophètes ya Baal. Mobali na ye ake kopesa rapport epa ya mwasi ne Jezabel. Parce que apparemment roi Akab azalaki lokola échantillon. Jezabel ye mutu adominaki na ba faux culte ya banzambe na ye Ashira na Baal amemaki na kati ya Jérusalem et na kati ya Israël plutôt. Si bien que même roi Akab azalaki na moya koloba lisusu te liboso ya mwasi ne Jezabel. Tangu elekaki bongo nini elekaki? 1 roi chapitre 19 verset 4. Totangi boye. Le roi Akab raconta à Jézabel, sa femme, tout ce qu'Élie avait fait et comment il avait mis à mort tous les prophètes de Baal. Jézabel envoya alors un messager pour avertir Élie en ces termes. Si demain, à pareille heure, je ne t'ai pas traité comme tu as traité ces prophètes, que le Dieu m'inflige la plus terrible des punitions. Élie prit peur et s'enfuit. Il se rendit à Béchaba, dans le pays de Juda. Là, il laissa son serviteur, puis il marcha pendant une journée dans le désert et alla s'asseoir pour un arbuste, un genêt. Il souhaitait mourir et dit, maintenant, Seigneur, j'en ai assez, reprends ma vie, car je ne vaux pas mieux que mes ancêtres. Mais bien aimé, ton noté est loco très important na récit oyo. Tangu Akab apesi rapport epai ya Jezabel, que prophète Eli abomi 450 prophètes ya Baal, yoka likambo Jezabel asali. Alobi ke atindi lettre apesi epai ya messager na ye. Mais na kati ya lettre wana, qu'est-ce qui s'était passé? Ezaki lettre ya simple te balingami. Ezalaki lettre moko Jezabel a juré au nom ya banzambe na ye. A juré au nom ya banzambe na ye et que tangu Eli akozwa lettre oyo akozala déjà envoûté. Effectivement, tangu a juré na kati ya lettre zaki simple. Alobi yo Eli nazoloba na yo. Oyo yo osali pona ba prophète na ngai. Lobi na tongo na kopesa mutu na yo na banzambe na ngai lokola sacrifice. Alors, diable mes bien-aimés ayaka na intimidation. Tangu Eli azu lettre wana a bangi. La Bible dit que il prit peur, mes bien-aimés. Tota la foi oyo prophète Eli azalaki na yango. Prophète Eli azalaki na kondima moko koleka ba serviteur nyonso. Mais ce que prophète Eli azwamaki dans la peur, c'est pour te dire que diable, mes bien-aimés, ezali piège oya sale la kabanda kala. Alors, qu'est-ce qui s'était passé? Nakati envoûtement ya lettre wana Eli akimi. Et pourtant, Eli, eloko moko ya kobosana. Que azalaki na puissance, mes bien-aimés, ya kobelela likolo, moto euta na likolo po ekita. Azalaki na puissance, mais devant incantation, il y a Jézabel, kondimanae eyoko kita. Alors, azuyango, qu'est-ce qui s'était passé katinaye? Esprit ya la peur ezuye, akeko kima. Atiki même à ta serviteur naye, atamboli lisusu toute une journée, na place ya ye moko très isolé. Alors, lokola envoûtement ne kote la kiye, ya banzambe ya nani ya Ashura, na banzambe ya Baal, oyo Jezabel azalaki kosambela. Prophète Eli abandi koyoka mungongo zolo banaye midiembika.
miboma. Mais bien aimé, to minimiser te piège ya munguna, la peur, kobanga. Soki Eli azalaki na puissance ya kobelela moto na likolo pe ekiti. Oyo Eli azalaki kosala ko ressusciter ata ba mort. Ba signe, ba miracle. Mais Eli a pu quand même à se laisser influencer dans la peur ya diable. Combien plus bon raison yo nangai mes bien-aimés. Alors, eloko tusengeli koyeba to minimiser te piège ya la peur. Ezala ndeko moko azokotala ngai. Oyokaka ba mingongo. Kekende komiboma. Mingongo ezokotinda yo. Osala mabe. Mingongo ezotinda tangu nyonso. Osala likambu o eza contraire ya volonté ya Nzambe. Naye koyebiso mes bien-aimés. Nzambe abosani yo te. Tala prophète Eli. Mais eloko nini est très important ezali. Eloko tosengeli kobosana te. Ke tosengaka molimo mo santo. Afongola biso misu. Molimo mo santo a se révélé na biso. Exactement. Kaya mibale ya la peur. Ezali otoko kotanga lisusu na 1 roi. Na 1 roi chapitre, et pardon, 2 rois. 2 rois chapitre 6. Les versets 15 jusqu'à 17. Mosaleli ya Elia. Tangu le roi Syrie atindi armée na ye po ekende ko camper ville mobimba. Alors na tongo mosaleli ya Elia abimi atali ville mobimba zaki entouré na armée syrienne ko banga ezuye. Alobi oh mon serviteur Elia yo ozali kolala awa mais tala ville mobimba comme déjà entouré na ba armée to bebi na biso ndenge to saliboye. Tala biso tozaka mukie. Vraiment, toko sala nini? Elia alamuki atalié à ce qui. Alobi, si seulement que tu savais. Si seulement que tu savais. Alors, Elia asalaki nini? Alobi, yakana la kisayo. 2 rois chapitre 6, le verset 15 jusqu'à 17. Le lendemain matin, les serviteurs d'Élysée se leva de bonne heure et sortit de la ville. Il vit les soldats, les chevaux et les chars qui entourèrent la ville. Malheur, maître, s'écria-t-il, qu'allons-nous faire? Alors, regarde ce que son maître avait dit Élisée. Alobi, n'ayez pas peur, répondit Élisée. Ceux qui se trouvent avec nous sont plus nombreux que ceux qui sont avec eux. Omoni mes bien-aimés, lelo oyo, misu na biso ezali komona kaka oyo ezali physique. Mais si seulement que Nzambe alakisi yo, oyo ezali tout autour na yo, nini oyo eleki makasi na difficile par rapport à la situation oyo ozo traverser nango mes bien-aimés. To pesa ye confiance. Alors kozala lokola serviteur ya Élisée te. Oyo azalaki kokanisa ke tout est fini. Mais bien que Élisée azopesa ye encouragement ke kobanga te. Po ba oyo bazali na biso baza ebele par rapport à ba oyo yozo mona bantouré ville na biso po ba bundisa biso. Serviteur ya Élisée alobi wapi bango nga nazomona bango te. Alors le prophète Élisée ye azale kotala na monde spirituel. Azo kotala ke lo biko na ye, force na ye, confiance na ye,
ezali pona ba oyo bino bozomona te, kasi confiance nanga ezali pa ya ye moko. Alobaki nini? Yoka prière yango nazosala lelo na mutu oyo azomona ngai. Ensuite, il lui pria en ces termes: Seigneur, ouvre les yeux pour qu'il puisse voir. Le Seigneur ouvre les yeux du serviteur d'Élysée. Et celui-ci put voir que tout autour d'Élysée, la montagne était couverte de chevaux et de chars étincelants. Alléluia. Nzamba za malamu. Alobi ke tangu alobi ne bongo alobi Seigneur, s'il te plaît, fongola muto yo misuko amona tangolu na yo, amona gloire na yo. Tangu serviteur Élysée, Nzambe asali ngolu. Tangu afongoli misu atala boye. Amoni une grande armée. Oyo e entouraki bango ya armée syrien, bazalaki tout autour ya ville. Mais oyo ya Nzambe me bien-aimé, oh randakabashia, ezalaki tina montagne. Tout autour na ba montagne, na ba char. Bien étincelé, ça veut dire que bazoko shine, bazoko briller. Alobi omoni, si ko compare ba oyo moni na ba oyo bazoko linga ko bundisa biso. Mais bien aimé, serviteur à Élysée a eu force, a eu conviction, a comme une détermination. Na eko yebisa mutu moko azotala ngai lelo. Tika ete Nzambe asala yongolu. Pe afongola yo misu spirituel. Afongola spirituel. Au monde na monde spirituel. Oyeba combien de fois Nzambe entouré biso na armée céleste na ye. Oyo miso normal e komona te. Armée céleste oyo so tambola na yo. Armée céleste oyo so kende na yo elongo. Eloko nino ko banga me bien-aimé. Nini difficile. Problème nini oyo Seigneur de Seigneur, Roi de Rois akoki ko résoudre te. Ozana problème abana bazo tungisa yo. Ozana problème a mukanda. Ozana problème ozo yeba te ba vaccin ya corona virus. Ozo mona ke peut-être nyonso esuki awa. Nazo yebisa mutu moko. Oyo azoko tala nga lelo. Na pokwa ya lelo. Mais bien aimé. Oyo azana biso. Aleki makasi. Na oyo problème yo zanango. Lo lenge nini monde la ka Seigneur Jésus-Christ. Lo lenge nini ozako talela ye. Oyo nyonso ezali vanité de vanité. Et pana ye za lokola fourmi. Oyo ye akoki koniata sans que muta se rendre compte. Parce que azali Nzambe. Alobi na yo fongola misu na yo. Tala na montagne. Tala na montagne. Oh mes bien-aimés. Eloko nini oyo yo zo mona ke eza impossible. Esprit nini na Jezabel oyo zo kote la yo zo lobake omi boma. Esprit nini oyo Jezabel ezo kote la yo omi mona ke nyonso esili. Pendant que oyo eza kati na yo e kasi na puissance par rapport à oyo ezo bundisa yo. Na ye ko yebisa ndeko moko me bien-aimé. Nzambe alobi na ngai ke azana yo. Akotika ka yo jamais. Problème oyo zo mona ezo ko sila sikoyo. Eza na problème moko te. Oyo diable akoko continue ko infliger yo. Alléluia. Yango wana diable ayaka na intimidation. Diable amila kisaka c'est comme si ye aleki. Meto senga ngolu po ete misu na biso ekoka kofungwa matangu nyonso. Yango wana alobi na 2 Timothée chapitre 1 le verset 7. Mais bien aimé, na ye koyebisa mutu moko. 1 Timothée chapitre 1 le verset 7. Alobi nanga boye. Car ce n'est pas oyo sikoyo ezali eloko oyo Élysée abosanaki. Tangu Seigneur Jésus-Christ aye. Alobi ke batangu batu ya tangu kala bazalaki na kobanga. Kasi zela na yebisa bino. Aye ko pesa biso promesse yo mutozo tala ngai.
promesse oyo ezali na 2 Timothée chapitre 1 le verset 7. Seigneur Jésus aye koloba na yo boye, car ce n'est pas un esprit de timidité que Dieu nous a donné, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Notez verset oyo très bien, mes bien-aimés. Nzambe alobi na yo ete ye apesi yo esprit ya timidité te. Qui dit esprit ya timidité, elingi koloba ke esprit de la peur, elingi koloba ke esprit de la crainte. Oyo ezali esprit ya voisin, oyo eza esprit ya tata munguna, oyo eza esprit ya yo te, mes bien-aimés. Po Nzambe apesi yo esprit ya force, pe apesi yo esprit. Qui dit esprit ya force, elingi koloba ete esprit ya courage, esprit ya détermination. Mes bien-aimés, ne crains pas, Dieu est avec toi. Nini oyo eza impossible, nini oyo yozomona ke eza tellement na niveau que c'est comme si vie na yo esuki. Mais bien-aimé, tope sa confiance. Toyeba Seigneur azali Nzambe, akotika biso jamais. Soki likambo moko ezolekela yo, ozana esprit ya kobanga. Loba ete esprit ya Jezabel, oyo influence ki Eli. Esprit ya la peur, oyo influence ki serviteur ya Élisée. Na pas melio na kombo na Yesu Kristo kena na bisika ekauka. Ngai tata na ngai. Ngai Seigneur de Seigneurs, le roi des rois, le lion de la tribu de Juda. Alobi na ngai na 2 Timothée chapitre 1 le verset 7, que apesi biso esprit ya la peur te, apesi biso esprit ya intimidation te, kasi esprit oyo apesi biso eza esprit ya force, eza esprit ya détermination. Alléluia. Ésaïe chapitre 41 le verset 10. Nzambe aye koloba eloko moko. Eza très important. To souligner yango, mes bien-aimés. Ésaïe chapitre 41 le verset 10. Ne crains rien, car je suis avec toi. Alléluia. Ye moko mobiki ici. Oyo akeli yo. Alobi très bien que je suis avec toi. Ne promène pas tes regards inquiets. Car je suis ton Dieu. Je te fortifie. Je viens à ton secours. Je te soutiens de ma main droite de la justice. Mais bien aimé, te souligner mot par mot, verbe par verbe, oyo, prophète Ésaïe, alobeli na verset oyo. Alobi très bien, ne crains pas. Premier point. Deuxième point, car je suis avec toi. Et troisième point, ne promène pas de regard inquiet. Et quatrième point, car je suis ton Dieu. Et cinquième point, je suis. Et sixième point, je viens à ton secours. Et septième point, je te soutiens de ma droite de la justice. Alléluia. 7. Qu'est-ce que signifie nombre 7? On dit que nombre 7, bibliquement par là, est significatif. Nombre 7 est le nombre oyo nzambe. Nombre 7 est le nombre oyo uti kolobake tout c'est complet devant Dieu. Et un nombre oyo ezali ya justification et puis nombre oyo ezali complet. Il y a perfection. Tant nzambe azoloba na yo mes bien-aimés, que azali na yo kobanga te, je suis ton Dieu. Ne promets pas tes regards gauche droite, ozana problème bandeko na ngai. Au lieu de se confier dans nzambe, yozo ko ndokotala Antoinette, yozo ko ndokotala Madeleine, ozoko kima na ba oyo bazosala ba voodoo banganga. Na ba faux prophète, na ba faux pasteur. Au lieu de faire comme on a nzambe, yo ozo regarder ba regard na yo de gauche à droite.
Bien-aimé, awa verset oyo, eza na 7 points. Ça veut dire que tout est complet. Dieu te donne une garantie. Dieu a lobi na yo na yebisa yo que il est avec toi. Alléluia. Il te soutient, azo soutenir yo na la main alobi bien droite. Soki nzambe azo kosimba yo na la main droite, mais bien aimé, nini oyo yo kobanga. Alléluia. Na ye koyebisa mutu moko azotala ngai. Inquiétude nyonso oyo oza nango, bwaka ngo na mai. Quelle que soit difficulté, tia mabolongo na se, nzambe alobi ke aza na yo. Alléluia. Aye kobakisa lisusu kaka na livre ya Esaïe tomata sikoyo na verset na chapitre 43. Na verset 43, Esaïe alobi boye. Verset 1. Esaïe chapitre 43, le verset 1. Yoka lisusu 7 points mususu. Pendant que nazoko tanga verset oyo, na ye komona lisusu 7 points. Ezo pesa biso garantie que oyo nzambe alobaka eza toujours complet pe ezali na perfection. Alléluia. Alobi boye. Mais maintenant, ainsi a dit l'Éternel. A signé en capital. Alobi ke ngai éternel na lobi boye. Ainsi a dit l'Éternel. Alléluia. Premier point yangoana. Qui t'a créé? Alobi ke ngai l'Éternel mutuna salio. Deuxième point. Oh Jacob. Ngana linga ko personnaliser Bible. Awa tozolobela Jacob te. Awa tozolobela Jacob te. Il faut personnaliser Bible. Esika ba komi Jacob, esika ba komi Israël, tia kombo na yo. Soki kombo na yo Jean, oche Jean, esika ba komi Jacob. Esika ba komi Israël, oche Mbunga. Donc soki kombo na yo eza Jean Mbunga, tia boye. Maintenant, ainsi a dit l'Éternel. Pona nini balobi éternel? Parce que maintenant, ainsi a dit l'Éternel. Aïe, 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 aïe. Jéhovah Adonai. Jéhovah Nissi. Jéhovah El Shaddai. Jéhovah El Kana. Jéhovah Elohim. Jéhovah El Kibod. Jéhovah Jireh. Jéhovah Ra. Jéhovah Kadesh. Alléluia. Pona nini ba tribunion sona parce que alobi que quelle que soit situation yo kokutana nango azana yo. Alléluia. Yangwana alobi ete voici ce qu'a dit ba tribunion sona to tangi. Qui t'a créé, ô Aaron, et qui t'a formé, ô Ngongo. Tia kombo na yo mes bien-aimés. Ne crains point, car j'ai t'ai racheté. A racheté yo na nini? Seigneur Jésus-Christ a alobi ke asomba ki yo na makila na ye. Mais bien aimé, oyo yo ye asombi, eloko nini ozo banga. Pourquoi t'inquiéter? Pour Bible alobi ke asombi yo. Je t'ai appelé par ton nom. Alléluia. Bokolobake frère aro alian kia bakisa. Oyoki? Ye moko alobi ke tia kombo na esika balobi Jacob, tia kombo na esika balobi Israël. Alobi ka na yo, tu es à moi. Alléluia. Au monique ezana 7 points lisusu oyo ezolakisa ke nzambe azopesa biso assurance ke azali na biso. Yangwana me bien aimé, tozokende na biso kosukisa. Eza tellement esengo sujet oyo. Aye koloba na Josué chapitre 1 le verset 9. Alobi, ne t'ai-je pas donné cet ordre? Mutu azomona ngai, mutu azoyoka ngai sikoyo. Que est-ce que obosani ke nzambe apesaki ordre oyo? Fortifie-toi et prends courage. Ne t'effraie point et ne te laisse pas terrifier.
car l'Éternel, ton Dieu, est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Alléluia. Awa tomuntu komona susu soko tali bien eza na 7 points. Je t'ai pas donné cet ordre. Nzambe ya lola alobi ke apesi yo ordre. A fortifier yo et alobi no prend courage. Alobi no ke ne t'effraie point et ayeko loba lisusu ke ne te laisse pas terrifier car l'Éternel ton Dieu est avec toi. Ayeko souligner dans tout ce que tu entreprendras 7 points. Alléluia! C'est un Dieu complet. Mais bien aimé, tobanga eloko mon côté. Tokanga manaye. Pour parmi les versets nyonso ozomona ke nzambe azopesa biso assurance avec 7 points. Alobi ke ayebi yo na kombo na yo. Nini oyo esprit ya Jezabel ekosala na bomoi na yo. Po epesa yo la peur. Na ye koloba na yo tika ete misu na yo efungwama. Nzambe a visité yo na butu ya lelo. Alakisa yo oyo bazali na kobundela yo oyo bazotambola na yo. Na conclusion na lobi na boye na 1 Pierre 5 le verset 8 Satan munguna voisin azoko se prétendre que azali lion mais azali lion te. Azali lion te. Bible alobi que il est comme C-O-M-M-E comme. Qui dit comme ça veut dire que aza piraté. Diable azo moniso ke neti ke ye aleki na nguya. Diable azo lakso ke neti ye aleki na puissance. Et que ba problème oyo oza nango parce que a infiltré esprit de la peur et pas na yo. Ozo mona ke suka yangwana parce que ayaka na mangungu. Oyo ya yela ki na prophète Eli. Aza comme. Mais bien aimé. Toyebi o tozo bondela. Oyo tozo kolanda. Aza le lion de la tribu de Juda. Oyo azoko rigir. Alobi na yo ete telema. Kobanga te. Soki Seigneur Jésus-Christ aza le lion de la tribu de Juda. À combien de fois biso bananaye, biso baleki na ye? Est-ce que si on a lion abota niang? Si on a lion abota non. Lion abota kaka lion. Oyo yozo talanga me bien-aimé. Yeba que osa les lions de la tribu de Juda paix. Alors diable azoko prétendre comme mais azate. Alléluia. Tika ete toko kwa koyeba ke tozali ba lion. Lion abanga ka molilité, lion abanga ka munene ya niamate quel que soit éléphant, lion azaka déterminé. Quel que soit mbula, quelle que soit neige, quel que soit basende, quel que soit moi, quelle que soit la circonstance yamabe, lion soki alinga kanga proie akendaka jusqu'au but jusqu'à ko kangaye. Alléluia. Kobanga bangote. Kobanga te n'importe quelle circonstance ou situation yo zanango. Seigneur Jésus alobi nangana yebisa yo na pokwa ya lelo. Philippiens chapitre 4 verset 6 à 7. Ne vous inquiétez de rien. Soki ozana kobanga, chama bolongo na se. Bondela Seigneur Jésus-Christ alongolo kobanga wana. Tout à l'heure tozali kobondela na bino. Kobanga oyo ozanango ezo ko se va dans le verset oya Philippiens. Alors que mais en toute chose faites connaître vos besoins à Dieu, car et par la prière et des actions de grâce. Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence. Alléluia. Alors que la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Christ Jésus. Alléluia. Ah, j'aime Seigneur Jésus-Christ. Yemoka alobi bien que nini oyo bino bozo komi tungisa. Kozanga elamba, kozanga kolia, kozanga mbongo, kozanga libala,
kozanga po bazoloba no na musala ke kende kozwa vaccin obandi kolenga lenga ozomona ke presque tout est fini po balongoli na musala. Non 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 non. Wana ezali esprit ya Jézabel, esprit d'intimidation, esprit ya comme un lion. Mais yonanga mes seigneurs, mes bien-aimés, tozali côté wanate. Bison toyebi que tozali ba lion de la tribu de Juda. Dans toute chose, Seigneur alobi ke maboko neza ko fungwama. Tout seulement yaka fukama liboso na ngai, Seigneur akopesa yo. Alléluia. Nakanisi mutu moko aza béni na message oyo. Soki oza béni mes bien-aimés, bokabola yango. Pe nazali kozongela mbala na mbala. Mutu oyo nyonso aza na esika ya kosambela te. Mutu oyo nyonso azomona ke eza na place oyo aza neti kaka bazobondela te. Na place oyo aza makambo na ye ezala kaka stable kaka ndenge ezali. Changement eza te. Boya na les temps sont finis. Ezali numéro eko s'afficher na se ya écran. Bo bengani quelle que soit partie ya mokili oyo zali. Boya mes bien-aimés. To bondela ensemble. Nzambe azo former batu pona enlèvement. Nzambe azo ko dépouiller biso. Nzambe azo ko sabiso. Ba secret ya bana na ye, ya vraie église oyo ye akoenlever. Bobenga numéro oyo bokozwa mama Esther Maluengo na numéro ya 0033 699 669979. Pe bokozwa pe mama Linda na 0033 75 11 52 47. Ba prière kuna soki oyebi ndenge batangaka Bible te, soki oyebi te Genèse ezalaka wapi, Révélation ezalaka wapi, kuna okoyeba kotanga Bible. Soki oyebi kobondela te, kuna okoyeba kobondela. Soki mwa esprit ya Jézabel ya la père wana oza nango, kuna ekopumbwa kaka na même jour. Mais bien aimé, je suis un témoignage vivant. C'est pas pour rien que j'envoie les gens de se rassembler. Bible lobi ke zape malamu te ya kozala na ndaku yo moko. Mais lokola toza ko panzana. Nzambe apesi mandat na deux sœurs oyo pona ko sangisa. Ba oyo baza afflicté na kati ya bandaku. Ba oyo baza infligé na kati ya ndaku. Ceux qui sont désespérés. Bazoye bate, esprit Jézabel et côté libango na la peur. Boya. Toko bondela elongo. Kuna ezali ba soldat bazo formé na prière. Incessable. Mais bien aimé. Ezali grâce. Na mikolo na biso oyo. Ezane eloko mususu te oyo eza malamu koleka. Soki ezali kon bondela avec l'association ya ba frère na ba sœur. Oyo bazali na mandat ewute pa ya Seigneur Jésus-Christ yemoko. Tant ya distraction esili mes bien-aimés. Tant oyo ko yebisa biso ba makambo oyo ke zwa oyo men ezwa makate esili. To sokola ba robe na biso. To nettoyer ba tâche nyonso oyo eza na ba robe na biso. Po ba robe ezonga pembe. Lolenge Seigneur Jésus-Christ a pesé la kibisu yango. Kuna ezali dépouillement total. Parce que Seigneur Jésus azoya kozwa église na ye. Mais église eza na mbindo. Bobenga ba numéro na pesi bino ekozala malamu mingi pe mutu na mutu azakuna azokozwa témoignage moko malamu pe ba vie ezali changer kuna. Merci Seigneur Jésus. Nakanisi mutu moko aza béni. Tozwa loboko na biso ya mobali, tchana motema na yo. Nazoko tika bino na trône céleste ya Nzambe. Oh Seigneur Jésus, le roi des rois. Yo opesi ngai liloba oyo, nakoko partager na bana na yo. Papa moko
oyo azokomona ngai moko azoyoka liloba oyo motema na ye ezali ya kobeba. Problème ya santé, problème ya inquiétude de la vie, problème ya bana. Papa yo lobi na biso ete toya epai na yo tosopa mikumba na biso epai na yo. Tika ete prière oyo pe mateya oyo eko kotouche moto yango. Po ete kimia ekotela yo. Yo lobi na biso Seigneur ke ozali nzambe oyo pesaka kimia. Oyo mokili eko kopesa te. Papa petola mitema ya bana na yo. Tika ete ba charge bazana ngo na inquiétude de la vie. Tika ete esprit ya Jezabel, ya la peur elongwa na mitema na bango. Nzambe zwa maboko na bango, pangusa yango. Zwa mitema na bango, pangusa yango. Zwa makolo na bango, Seigneur, tambola na bango. Seigneur, merci beaucoup. Ozali nzambe ya lola. Ozali nzambe ya bolingo. Tika ete oyo na bondeli, na oyo moni malamu Seigneur. Tika ete bana na yo ba témoigner. À partir à sikoyo papa, petola mitema na bango. Tika ete inquiétude nyonso, ekende na mai. Ezala mutu moko alobi alala kate na tiki ye na maboko na yo. Tika ete esprit nyonso oyo ba mabe. Esprit nyonso oyo ezali kotambola kati ya bomo ye. Esprit lala, esprit ya ba ndoto mabe. Esprit ya ba démon oyo ezali ko déranger na butu. Seigneur na lobi ete ezala silence na kombo na Yesu Kristo. Pe milimo nyonso mabe a partir à lelo na butu ya lelo akolala malamu. Pe ako témoigner. Ngolu na yo, Seigneur, tika ete okumba mana yo. Merci au roi d'éternité. Merci au Seigneur des Seigneurs. Yo zanzambe malamu. Merci au roi. Mutu moko alobi nanga ete alimbi sakate. Tika ete esprit ya kolimbisa ekota kati na yo. Soko ozali kolimbisa te ndeko ezali lokola, ozali komi kangela ba porte. Esprit ya kozanga kolimbisa yango kati na ba yo, pe ba problème na yo. Na yedike asalaki yo makambo ya mabe. Na yedike asalaki yo oyo eza impardonnable. Kasi na ye liboso na yo nzambe alobi na nga na yebisa yo. Limbisa. Ba porte oyo ekangama diable azoko retenir ezali kofungwama sikoyo. Merci Seigneur Jésus. Merci nzambe ya lola. Ô roi d'éternité. Tika ete bana na yo bazala na sama papu na yo. Na kombo na Yesu Kristo pe tosili ko bondela. Amen. Alors bokabola message oyo tokokutana samedi prochain na ngolu na ye. Kende na YouTube, au subscribe sikoyo et puis partager. Ba onyonso ba s'abonaki na chaîne ya Drink the Water of Life, bo s'abonner lisusu na chaîne oyo Mela Mai ya Bomoi. Eza toujours chaîne na ngai et kozala lisusu Drink the Water of Life TVT. Et comme Mela Mai ya Bomoi TV. Ezali fondé na livre ya Jean chapitre 4 le verset 13 à 14. Selon recommandation oyo nkolo apesi ngai. Amen.